Abonnez-vous massivement dans l'étoile d'État Vérité TV. Wana chaîne na biso olingo mona ba émission ya politique, olingo mona ba polémique, olingo mona ba télé-réalité, olingo mona makusa ya balambi ya solo, olingo mona théâtre gag. S'abonner à l'étoile d'État Vérité TV. Ya mona mwasi o étoile d'État Hollande oye. Donc tous autres émissions Hollande. Donc ici ba Odette Zongo, Odette Zongo yanda zalaka kwa. Que du bonheur en tout cas les autres s'abonner massivement. Tous s'abonner na Sengo. Poto na kandate. Baluka biso sukuna tito comme la biso na étoile l'étoile d'État Vérité TV. TV na yo, TV na nga, TV na biso. Check. Que du bonheur. Tous s'abonner massivement. Bonjour, bonjour, bonsoir. Je n'ai pas droit d'auteur de cette chanson. Linda Ngalou Divine. Osa bien? Osa bien? Dans un droit d'auteur, il faut que du ciel. Je n'ai pas droit d'auteur de cette musique, Bobengana. Tobengani bomona detakala. Na okanisa bino mwete. Boa bien. Bonsoir. Na pesi bonsoir et puis merci. Mutu sozo kota zo chaker na ebake azama lamu Yesu azana bomo. Kokutanisa biso boeza azali sekite bengani bito benga ba frères surtout bengana ba chocolat d'état aza align to eba biso ni na osia keka koyoka problème ya nazana bino elongo ba bima ça surtout partager vidéo ko za bien ndeko na bino ya mwasi to akoti a partager vidéo benga mususu baso pe mususu omona ka kunzi alinge kota te ko ba mona ka kazaki na d'état zo na makambo d'état zolo so yo pa na ya zo ko za malamu mingi d'état lobby Shalom, balobi abakouk toza 40 jours, 40 nuits. Tozo gêné, tozo ensemble makam tozo remercier Nzambe parce que kola kola muka eza liste ite ka benga na yebisa biso ke mutu so benga mwana Nzambe faut payer prix. Toyebi mutu moko déjà faut takila pona biso. So makina biso yebi, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Biso toza wana toza ko Nzambe. Maman, to bandi banda janvier, ti to yoko koma lelo décembre. Ngana bino. To leki batan makambo boni na kata batan o eleki pema. To baliwa to leki ba accident ba kumususu mibali babomi bango ba musaka na ikobota azana mwana lisusu na maboko te abengami mokufi mususu alala ki tongo etanisi ete butu ekumbiye nde pete ke na kolala na mbetu boye to ke na pe ko mitika divine na biso omoni donc eza makambo ko vendre sur Nzambe ke Nzambe merci nga na zotiana no mupepe bolimisanga parce que mulunge boyebi kaka eza pe musike Ozomona. Donc voilà. Tebisaka Nzambe merci pour Nzambe mukonza milimu. Nzambe asala ka ete to sala. Ngala tenzembe na biso ya nzembo frère na biso o abengami l'ifoko du ciel et lobi cimente nous. Donc Nzambe a cimenté biso. Muto ba cimenté Adolphe. Mutu wana atambola lolenge batinyo sauté. Dieu va ngambote muto aza cimenté azala asolola lokola batutu te aza muto aluka ba problème te donc on a pena obukana ko osila o changea o bongwana o libongwaneli
mutu moyen lo bate que yo bongwana tanga tali on bala moka bike o ya bongwana donc tout le monde ba cimenta ba tia véranda likolo na ba tia ciment et ça la véranda o bengi fondation ba tia ba pat ba ciment ba beti pat ba tia ba lexi on to le kala likolo na ngo wana munoko na biso ekanga maka ko changer mo lo ba makama mutu ezate e msu lisolo lo kutel ngeyo lo bitenga na ko beta na ngate masonge linge ko to binga na ko témoigner na ngate balinga lo ba makama obi toki marabatu te po oza cimenté na mutu moko boye yoka enseignant il faut que balobi yoka alobi mususu souci e inondaka motema na ye mutu na mutu azana bonjour Christine Kitoko deta lobi tozo sololaka likambo moko ya mukie lelo bato musu bazata azo prier mazo zwa réponse tendenge lobi enseignant na ngali foko ngape nazo partager deta pe aza ya bino aza kaka ko partager po ekozala malamu mingi bolimbisanga muke ngape na partager po bolo balanga bongo deta yo moko partager te na partager babi ba partager kaka omona nga kala bozo luka luka nga o deta to luka luka yo bo lukela ngani nga yo nazana bombo to partager vidéo ekozala bien mingi Deta lobi ba courage na ba abakouk nyonso ba on surtout toujours passer na bango na ba prière à 40 jours 40 nuits to bossa na te ko prier pour les uns les autres tant to zala na ba prière esenga ke lo moko longolaka ba distraction mato ina biso ko finika po nazo mona musulman tanga sa la bision asukola ke loko asukole longi asukoli munoko azo longola bisika o monike ko mimena mabe asukoli makolo po ekota busi na mabe ozola na kotenga na uta mais naza chrétien ozomona donc to bibatela mingi to yebake nini tokokosala mpona kobetisa moninga libaku te kande bazoteya biso na paster na biso balobi B50 ye nde mpena nzela bapriere nde ekangoli bato edele esali bato mosusu kuna vi na bango échange wana eza nango likambo kokosa te likambo solo nga moyena ya kotia nanga pipi na mungwa eza te mpo basalelaka moto na nzambe publicité te nga naza na makambo na nga naosalaka oyo nga nasalaka na solaka na bino nga naza na nga abakuk toujours na bandeko na nga nyonso tu oyo tozala biso baabakuk tozaka baabakuk merci totie baker Willy Diak ça fait longtemps okenda wapi totie baker mpona yebake toza na bomoi totie baker deta azosola na biso lelo mpona makambo etali bafaux compte na kati ya YouTube bafaux compte na kati ya Facebook bafaux compte na makambo nyonso ya mabe bafaux compte siko na yango afa tokenda na bafaux compte wana bamecondolence na bandeko nyonso to bakufelaki bajoyeux anniversaire na baoyo soki bazofete baanniversaire na bango lelo ngai lelo na ye na nga na nini ya impair ya passeport ya Congo bozomona oyo ezalaka justice pe travail boyebi biloko moto oyo elekeko oyo boyebi ete nga mwana alakisa biso eza te siko toboyi na biso drapeau wana oyo ezalaka kala babeta biso tro eloko wana esimbaka flambeau wana ezalaka maboko makasi mpo moto akabelo na pasi mpo moto aketalala nanu mpo apia yo bonsoir ya dada ngai ngani na ye koloba na lobi ba t-shirt ezali tozwaka na biso mpe ba visa carte tozwaka ba visa carte bon eza na nini nango biso tozobenga yango babenga yango nini monde cap na monoko na biso bino bobenga yango ni cache ne na français mais biso tozobenga yango monde cap toza na biloko nyonso to eza justice pe travail ezorenye yango tezolataka na mboka soki bayeli oyo ya likofi wana ebetaka bato loba teshi lobi ngai na kozwa ya likofi te topartage video totie bakere loba ngai na kozwa ya likofi te ngai naza na besoin kaka oyo wana mosusu bakomi kaka justice pe travail po esaloka bien eza nango na talo mokie oyo akolinga asepeli na t-shirt shalom ma sœur shalom pasteur merci mbala liboso na mono oh kosepela ne na t-shirt akomeli nga na kuku kuna na kata cuisine na kota sima kuna na inbox tokomami kuna totuna ne ba prix soki pa moni ke pa na nga moyen te ake pa fifi tomate balobi molobeli na mboko toza na balobeli toute sorte balobeli pe bato surtout bazoteka ba t-shirt baza pe ka balobeli yango cash ne boni na kanga susu cash ne mulunge o wapi depuis na bimaki tongo na eka na cash de na tali susu pe justice travail
bino mo bozomona makambo ese ngala lobi na bino ke bosomba te bosomba ngo makasi o na ngana kende Congo bazosenga o fona zala kana papier ya corona e ozo laksa ke naza nanga na maladie te tango bimine kala passeport obimine loko est-ce que bakoboya yo kita okokita ote baboyi biso tozo ba passeport encore biso ba congolais passeport pasteur on a sa sosoli biso to kota lola te siko ngomi kotela no lola mama t-shirt yango ya PJ6 travail mi kotela ah cache neza kitoko linda cache ne pesa na t-shirt nango menga na boyeki nanga rouge ngombe ro ya rolanda nga pamba pona nanga na katanda so ngombe akoti ya mutako kabola nga na ngombe azate yango nazoki nanga couleur changer couleur mais tous les couleurs ezali donc mutu nyoso tu oya ko sepela akomeli nga na kuku akomeli nga na kuku ke detanga la okomeli na kuku mo pe des ana nga na sepeleki na nga na wana na sepele na couleur wana nga nazali me kilapi na pesa kateo kilapi ale ngolo banini o defi ngai bikama ko defi zate ko kala te elevation zoyana makambo so tozo kende bosuka tozo ko futa na kaka to mi futa nela bon so ke elevation yenga na ko senga mbongo wapi tani le loko aboyo mo kaka orozalo ko dati na passeport o lati no ka t-shirt na pantalon na osimbi sac o futi avion ya batwe ko fraudete o dete lo bakina fraude pour na lati t-shirt ngana tindi bino bon la ta t-shirt atozano na visa te o ko mikitela ata congolais mo ko tuno te o kuma batanga banani o ya contrôle kuna o ya wana o atelemi azo contrôler azo ko tuna papier tanga talika bi o mwana mboka akotuno ni visa pour bino ba congolais bozora na bino visa te yango 25 euros si je me trompe pas et ça 25 euros donc to bengani to zwango to longola ali kofi pardon beti biso makasi na molimo to longola ngo yango yo donc ba stock ezana ngwebele musoko ba bongo cher bongo 25 euros et ça eloko moko to kendra pe église opia ma bonza te so ko sombi bo esali le côté to so ko teka na teka na tala te après to so ke émission na biso bon que les bisika mususu te pour moni oh neza la première qualité de bon moni yango bongo ta na so teka na carte na so pe ne loko ba o balekisa ezali o benga ne box o ngazanga na mbona maboko te na saka nazawana bon OK bon moni te to na bandela lisusu po bino bolinga kana lobaka na lobi o neza la laisser passer o depuis to fandia ba olinga pe so passeport ba so senga na immigration mais ma t-shirt na immigration kuna so bo immigration na mino ya France kuna mema bango t-shirt loba passeport ezate tala yango so ko zisha fa ko so makoto te kote o memela bango na za congolais ba monika bango bebi ko za congolais bino bomona na bilembo so na ko tonga te na ko critiquer so ko critiquer te na ko yina so na ko yina te ko boma so ko boma te ko finga so ko finga te ngana bino eloko mikanga munoko o mi batela l'état là-bas qu'ils ont pour animer biso ils ont pour ko animer bandeko na ngai bon ils ont nango mala miko so la famille ba bito so ba t-shirt nde yango nde masolo yango nde makambo o pe balati basimbi ba drapeau ya jaune wana ezapeka ya biso mais tozo changeaka l'état lobi le tozo so la muke sur ba faux compte Oto nanga faux compte ezani ni makambo lokuta bosala ba biloko moko za na groupe ya bato ebele basala ba makambo lokola ngande na zaka na Facebook bongo na zape na Facebook mo ya secret o na soso la kabato o na finga kabato o na sabo la kabato moko tala ngabo na za chrétienne okotala ngabo ngana te ya makambo nzambe okotala ngabo ngana critique kabato ba finga ke ngana mo santo babi ba faux compte o e bebisi e démoraliser bato ebele ba faux compte oyo e bebisi makambo batu mingi ba faux compte oyo bazaka tata msozo sala no life bo mona bimia bandi ko finga mais siko muto azo finga aza faux compte wana te aza muto yo yebi siko azui elongi mususu azui alatisi akovanda babi te tikana zo elongi ya mutu moko ba yebi po mutu wana ba sabola azui siko elongi ya mutu wana atie na kombo wana exemple akolo ba liyebo azui siko po cha liyebo akocha liyebo te azui siko muto ya yebi atie na place liyebo banda ko finga ye liyebo banda ko lobane makambo tango yoko lalo ko lamuka ba mtu bazaka na discernement de l'esprit atala makambo mutu azo bimisa eza liyebo te eza mutu moko to solola eza mutu moko to beta li solo to eza mutu moko ayebinga nde alargelenga bato yango ba bengi ba faux compte de tala bezo sala passe tozo sumate to sala bilan na biso de janvier au décembre
totala touti wapi tozokende wapi toleli banani tozangi banani totie maboko na mutu bamisusu tozotala batiki bana toleki bango na eloko moko te soki nga na bino lelo tozwi grâce oyo ya kozwa ata malili boye bamisusu na miniti oyo bazozwela malili na morgue biso toza eloko te deba bato bazozwa malili na morgue tozaka bato bokoloba nanga ketana bango yango wana nde bengi babenga bakufi mais biso bato toza na bomoi tosala makambo ezosepelisa nzambe oyo so kote ya biso komi maa pasteur te nona loba bamino makambo eza na nzela nazokota na makambo wana po eza bongo ba faux compte totika biloko oyo okolandela faux compte okomona penda faux compte no mpe muta sérieux pe muta sérieuse mais azana ba faux compte ata 15 ozoboma baninga na molimo obomi baninga bo physiquement ozobebisa vie ya baninga ya kotala na yo na moto azopumbwe bo ndenge moko okomona ta mususu ngabo d'état na na 4 Facebook omona ezotelengana na ebisi bato mususu wa mususu yo kuna pe ezwa kote kuna yo pe kuna kelkene ko zwa kote kuna eza mabe eza malamu te totika babiloko ezosunga bato te eza malamu te tobimaka awa toza bato moko toza ko éduquer tozopesa masse tozosala ke makambo ndenge ezali lobela yango totie bapipiti bamunga ndenge bato batiaka mais kokoma na niveau te koza na eloko moko po esabolaka bato finga ye gagné kende kuna tombola makolo loba na ye boye non ndeko na nga wana eza bato ya misala mabe o bazalaka na kuku bazwi makambo moko boye balambi babongisi Facebook basali eloko moko babito olargele ye kamakambo nyonso te bandaka na butu nde ye kobima poasa eza na eloko moko te esalamaka sanke bato batika kokana yango olalika olamuki osali likambo ka bobu ebandi kofinga bato seke osobongisaki yango tozokoma na 2021 obeti bilan na yo otali banda touti banda na janvier kino na décembre tokee mpe na kosila soki tolobi toza bamikolo toboyaka ke toza bamikolo bozakaka bana moto moko te neli feka alobaki nga naka mwana mokie naza mokolo te mais boza wana toza bamikolo makasi so tolali bamisusu totikaka mpe bana na baafrike mais towanga na bango loko toloba na ngunda tokomaka bana mike biso nyonso tu donc mokolo aza te siko biloko wana yango ozotinda biso tosalaka bamakambo mabe mais so balobi tokokota lola te tozoboya pourquoi parce que tokokota te komanga na kolala boyenga moko na bandi koraisonner na bandi kosabola moto mpo na nsima kosabola moto nabima nayebisa moto pardon c'est quoi ça navandi kaka boye na bandi kososola moto nasosoli mobali na yo nasosoli tata paster na yo nasosoli makango na yo nasosoli bamakango ya bana na yo aye nalai nalamuki nalobi bolimbisa ngai nga nasalaki mabe mpenza ngai yo nzambe oui pardon eza eloko eliberaka c'est normal on s'est libéré mais quand est-ce que tu vas demander pardon okosenga pardon quand parce que pardon c'est eloko akobandela te pardon eza te ke toyebi ke tolombaka madesu tolamba madesu fo totya tomate bamosusu baliaka tomate te tokalinga bandebi tokalinga baboto balusongo na madesu bamosusu omona mpe aza na barégime mwa alia babiloko wana eza te tosala madesu popo bima boye pardon eza eloko moko ntango osengi yango kozongela lisusu mabe te parce que tomonaka mokakatani otanga bayebisaki babi telema popola mabele marche azongelaki lisusu mabe wana te mais pourquoi tozongelaka ngo mpona kosenga bato bapardon mais tozosenga bapardon na se nango towana 15 compte ya kofinga bato tozosenga bapardon mais tozolemba te towana bawhatsapp alokuta mpona kolobaka bavie ya bato ngai na kofinga ye te yo bimisa elonga lokuta finga ye wana nyonso to eza bablessure intérieure bafaux compte tozozokisa mitema ya bato bafaux compte vaccin ya covid yango wana ye tokende kozwa mais tozoboya yango siko timi ndele bakosalela biso vaccin ya makambo mabe ya kindoki ya kisongisongi mpo tozwa yango mpo toyeba pena ndenge eswaka na lipeka mpo totika kosalaka baninga mabe toyeba tolingi nini toyaka na net atoza na 5 personnes
te ya 5 personnes nzambe ye moko ayebinenga multiplier ka chose yo lingi te fo te ya mokili mobimba fo bato nyonso to bamona yo oui bato mosusu babima na neti nga nalobaka babima na bango mpona kofinga mabo bamosusu babima ye ya pa bamosusu babima ye ya ehe bamosusu babima ye ehe mais bamisusu mpe baya na bango na ndenge ya logique mais na se mpe ya logique mpe aza na makambo mabe wana que Dieu soit loué, yena nzambe na ye. Mais to lobi to sala ka makambu moko te o ezomona na ya mabe et après to ye to lobi que non na bolimbisa ngai na ko sala lisusu te allez après on ba faux compte bazo finga ba faux compte bazo ko swana ba faux compte bazo ko finga bato ya mama na bibe mama na yo ya tata na yo abota mwana makangwe yo ko to ozolo banzambe eza malamu te to zokisi mitema ya bato ebele to kutana na net mais to za ba camarade te biso nsi toya na net me tolia esika moko te toki kovanda mpe quartier moko toyebani bandako te eza lokwa toyebani mpe mitema te tozalaka na minimum ya respect ntango nazomona Nicole Kalonji na pote buzoba te mpo na nsima Nicole eza na grâce moko bolinga na kobénéficier ata ngai te mutu mosusu na nsima akozwa c'est mon frère c'est ma sœur lokolo eza moselulu nakobetela mbula place moko boye ekosenga ata na batama bokolo bananga bato baswanaka oui bato baswanaka bato babundaka bato bazwanaka mais to tika to zwani ngana yo to swana biso mibale na ya ko sonner aux portes so na bi porte na yo te na kene na inbox na loba no na sepelite na makamu yo sali o fingi ngai o lobi mabe ngape bandi ko finga yo soki na ningi ko finga to finga na kuna mais tangu na sina publier yo na lobi bolumbu na yo na lobi mabe na yo na lobi nyonso ya yo o baby civia ngai tem na sala kiango est-ce que compte wana eza yanga mais soko landeli yango tozala ba compte musunga na sata na 7 compte ya bato menebi ba kolo nango to tika biloko eza malamu mingi te kolinga kozana 15 000 personnes 150 000 personnes pona ko gagner bato tu wana e na suka nango ezala ka mutu mo mutabongo wana to lelisi bato ebele to bimisi ba secret moko sengeli to bimisa te to tutisi bato mitu e sengeli bato batuta na mitu te bato batuta ni mitu ba beta ni mitu bato ba leli bato ba zoki ba pota mutu muso ko kolala te ta musa pesa pe mutu bo bolingo koleka na suka nango oniatie lokola diru ndenge ndi ataka likolo mabele na soko lalo la moko bibo limbisa ngai oui ça parce que pardon eza bien pour nous libérer mais bazongela kango mbali belete na zongeli bino tous à la batou kati na batou tous à la motema ko supporter les uns les autres muto ayaka na pardon ayaka na ngona lolem te pardon utaka na motema ba mama sage na salo mabe na luka numéro ya mama sage na solola la yo na kuku mama sage na betek yo libaku mama sage limbi sangai na oyo na salaki mama sage na obima na net te ke mama sage na salaki yo boye mama sage nga na salaki yo boye amon ndenge na salaki yo boye mama sage limbi sanga e lobi na so na songeli yango nga na ndoki to mutu to renouveler eloko tozara na ngona kata mutu bolingo ba force kangote ke linganga kaka yoko linganga kaka so to sali boy poto sala boy po ba linga biso kaka il faut to kene ka to saboter batu boni bakanga ba Facebook afongoli Facebook na ye abande posa ba émission na ye ale ba koteli na makamba lokuta babandi ko finga ye muto na teleka e nazo finga mato atikana benda na kaka akangi Facebook na ye abandi na ye po boyine ba problème batu boni basangisa ye kuna alala nana ye alala na mama na ye alala na ye tata na ye kenana ye ekinga na zonga na ye elobelonga zonga na ye ale bovan bomilis kole komio e bolindi sangai oni sotu na salaki lukamu tuna kuku c'est pas le moment pardon et libéraka oui lukande kona yo simba ye na maboko loba na sali yo mabe na zokisi yo na yokisi yo pasi limbi sangai limbi sangai na mabe na salaki mifi maloba nange sepeli saki yo te blessa ki yo quelque part bo limbi sangai na koya te ke lelo na sali kona misu ya bato ezomona misu ya bato pe ko critiquer misu ya bato pe ko finga misu ya bato pe ko loba mabe to tika ba faux compte et amala ngite so balabi lelo yo moi c'est ala mibali 4 5 6 tam so lo bakena bon wana na tika mais pourquoi vous en ba faux compte et pe ba charge okobosa na pe ba compte okobosa na pe ba biso bengwana ba okobosa ba mot de passe ba vart vort okobosa nango
toyaka net mpona kolakisa bozwi te toyaka net mpona kolakisa bandako na biso te toyaka net mpona kolakisa bana na biso ndenge baza kitoko misusu babota bana batengama misusu bana basubaka misusu bana bandumba misusu bana mabele manzombo toyaka ndenge wana te toya net nga nayebi mifi ayebi ngai feza ayebi ngai ineza toyebani ya oza pe naza koto iget na comme c'est ça la famille voilà basani na eloko basani etotandaka mais comme à un niveau que ça n'est dans le vie de Panzani, faut monter les canaux n'engisa yango. Et l'ingolo ba ke batu basuanaka, makambo yaka. Mais toi ba ko supporter. Yo muta makasi supporter muto azapete. Mais na buzo bate. Tolobi c'est pas le moment ya ba pardon ya makambo susu. Batu bazana ba pota ibele mutema. Batu bazana non bi batu muso baza ba affaiblir baza faible batu muso bazo kokate batu muso bayoka soni ata ko bimana ko ba koka ko bimate likola ko finga likola ko tonga likola ko kosela makambo o témoigner makambo ko muta yebite yo pesi yango sens o pesi yango forme c'est quoi vendre examen de conscience c'est ko tu simba téléphone benga ndiko loba na sala yo mabi limbisa ngai na témoigner makambo ko ya malamu te na loba mensonge pona yo vraiment na lingo limbisanga lola pe limbisanga avant na lukana no kubongusana nzambe mutu nazo mona te funa bongusana yo mutu nazo no pembeni na kikoya kubongusana te po miswa bato zo talanga 15,000 à 50,000 personnes na kubongusana na ndeko nanga na kuku na sima na bato bakomo kotala biso oh bato bazonga na yo kana na bango senga ndeko ni pardon voilà c'est ça yango nde famille to linga kateka kana sala mutu mabe po lobi na kobima na senga pardon non place mon côté et comment na zokisa moninga kana motema polo bina lekana ko yebise limbisa ngai bato mususu pa ko limbisa yo oui a limbisi yo atala bi oui faut qu'on tombe na ko finga ngai to yimu ta finga kinga na limbisi me pembeni na ngai te azo considérer le seso mutu te azo mono lokola azo mona te azo talo lokola azo tala te parce que au même yetina souka ya motema souki sa ye motema donc motema ne e beta penza au monde pena akoma na souka sikonga na ka batu mususu limbisa toza bana nzambe limbisa oui bible le bito limbisa mais balobi enemi ya liboso azaka ozala kana ye na kati ya ndako bible mutelobi ngai te balobi na biso tozala prudent comme un serpent omona ngane na fanda boy nazala ka prudent ngana za mama na ngane omona ngabo ngana linga ka camarade te na linga ka te prévane ke ngai e pa na ngai ekotaka te toko solo la oui nazo ande bandeko na ya magande bandeko nazo yambota kendeko na ngai nabi ke sona lai na pas koya mais na kocho na kata ki camarade te ami tozala ngano tozala soudé na am est-ce que tozala soudé nabi te so tozala soudé parce que tokotongana tokofingana na ko témoigner mabe na yo na koloba o ngana yebi no na yebite po bato bayo ka kenga na saboli na sambusi yo après na sengi yo pardon to simba na maboko tozo ke toke wapi mokileza mukose soto moni lelo bato mabe babongwana bato bande ko boma bato basase bakulu no to mona bakangi bango la bazokende azolela ngaya aleli vinayi albinga ye nakeye mama mona mbala azolela po akei mais kota kei mutune ko sala ata na tango mulaite place ko zala mutune ko zonga lelo soki ngana se retrouver siko pona yokate na tia bato bambeli na boma bato na viola bato na bima na bana ya bato na larga mwana moko boye bakenda na mutu maladi et puis to finga na katina suka to sabola na katina suka to zaka na ba réserve te na za na réserve moko esala katana lali pungi na coussin na kanzanga bi bolamu ezoganga asala nga mabe me bolamu ne oyo yango nga na diembeli c'est ma sœur problème ezate yaka mwana mama kozongela suli kambo yote et ya lisusu te mais ceux qui nazo continuer ko sala kango pona ka kosinga ko ka pardon pona bolamu wana eza ikapote nani asabi mana necha le baza mutapasi nani to sombi ba t-shirt ango o na ina ke no zwa visa te kene na ngo kalata na njoto mata kene somba tike mi kendele nani asaya na net alobi kinga na kola na pasi na teka ka koko
ndenge na yaka na poto bakotizelanga mbongo ndenge na yaka na poto na bimaka na mobala voisine na biso tellement que babandaki kotia biso bulu yeke mobala wana kimisinga na poto mutu moko atikala koloba vérité ne kokoma waza te mutu moko te yango oyo honorable yango oyo jeri dikala babi yango oyo soko lati yango ka salaire eleki yo moko ata na kini nazoteka babi bateka kaka babi tokanga monoko po totika bilobaloba yango oyo leta bazoteka c'est ma petite sœur Masudi nga nazoteka bobengi nga botuna ngo ba couleur ebele botenga mobile na sali ndengo na po ezalaka aboye leta lobi totala nanu biso moto ke le banda janvier tu décembre tozo sepela bonne année kala te bonne année ngenge komela biso ngenge komela banani tu kota bonne année ndengo na 2021 mona ngoteke ezebele so wangani age nona no bota mabongo soke ebela ba bonne année olena makama mabe tozo yebango te au moins pe mususu tozane kuna na ba prière to kota ba prière mais azokota prière azana mikumba ya moto azokota prière mazana mobala moto na kata ndako azokota prière mais abeta moninga ne mosinzo mazokota prière yoka c'est ça problème tata pasteur abato te yonde na nzambe muta batazo bimisa o eza liloba nzambe to profiter to joie ya mabeto tika boloba nga yo ça parfait te ngapela zana mabena nga na ba faiblesse nanga nzambe nde ayebi mitema ya bato tozokisa mingi na ba faux compte to témoigner ba mensonge ebele to simbi bisiko esengeli to simba te to lelisa bato musu batambolaka me bazolela na nzela omona moto musu obi ngala za ya musu moto musu avandi boye na net azoloba Nathalie eti na binzambe merci moto musu na makambo azoloba yebi sens te na makambo ninga apesa vie na monde azoyeba makambo azoloba te kikokutaka o cher un jour nde tozala te ya kosambisa mati yo oyaka na neti ka po fingaka bato oyaka na neti ka po lobaka makambo ya vie ya bato oyaka na neti ka po osali bakonti moko lokwanga na zoloba babimi kuna bandi kofinga na yo na ndoki wa ndenge moko yango t-shirt yango mifi 25 €. Nanga pe na carte crédit pe nazozwa nanga nanga nino ne okolekiseli nango kobanga note na teka bien nde omoninga yango to landani ka kuna na inbox so ozwinga ite ozwi fifi tomate molobeli Joséphine Kongolo yango bazo pime na biso ba passeport na yena kele zwa visa mama lata ngo ka futa tikekende bino ba congolais te na ba congolaise allez beaucoup me dira boké Congo na biso pe yango na se changer to lo baka déjà par la foi to tie baker pe ko zala mala o mingeti na ngana lo bandamo po na zokata to sala tout longola biloko yo to sala bato mabe ebele to lelisa bato ebele moto muso kokuta ne pe na nzela bo sa pe poano ta ya likofite mais soka simbi ko sosola asimbi ko loba moto muso ko pousser ta pembeni bo asa muke na yo na makambo to sala motali ko lobi a net o sala ni tika ba témoigner moto muso ko na likamba lokuta ozomona tala niveau ya lokuta développement ya kindoki yo fandi me ba futa ba tiketi na Afrique batinda bambongo bazo larguer ba yeba ba famille na bino bazo ko filmer na ba kikoso s'il vous plaît ba douche auto sukola na Afrique ba yena ngona na bwense ba sambusi na Facebook tala ba douche na bango tala ba parents na bango tala maman na bango tala tata na bango tu sais et ça la capacité makambo to sala kana vie vraiment to banga corona ko ya tendengene corona foi ya mabele ki mindele bango moko peta na kata internet ngo basala makambo biso sala kata biso to lekisi parce que ba savant bazebele ba ki connaît tout bazebele bata makasi bazebele ba ya pomba bazebele bata kofi mutu muso ba louer ke no kofinga yo so mona ngo yonde ya nani njoka nde sa muta milimu tango zo finga ne za yote za mutu kati na yo to yebela est-ce que ça tana ko yebisa mutu limbi sanga na makambo nga na sala ye entre temps na faux compte na kata saki na na 15 ba mot de passe le sfia na so akoma bongo nga mutu na tinde koma boye ngam na bwaka venin est-ce que tozan attend na minute yo atanga fatu na ndo yebisa mutu limbi sanga na makambo nga na sala
To yebela. To yebela. To tika ba faux compte. Si on a finga mutu bima yo moko vanda na kiti banda ko benga mutu bana yo finga yo. Exemple Germaine nazo finga parce que oui yo finga no bato bayibi na bango yo mu finga monene yo za na micro spirituel. So bando finga mutu fo bato bayoka. Bima finga ye. Lo bana so finga yo. Na ko finga pona bata makate. O fingi merci que Dieu soit loué. OK ko lalo lali si mikuwa o fini kidra yo muninga lokola hiver e koti yo zu bata mususu ba kei baza na bo moite. Profitez vanda. Yo ne profitez tikande mabe. Total parce que tant oyo toko profiter to yebisa mutu ke makambo na sala yo vraiment ce qui le londa ko nekota mobulu ngam na kotisango toko midana tango toko yebisa mutu ndenge wana ce qui le lo ki sita na yo bima désirer victoria ngam na bimisa ke bakata yo ba trompe matrice otikala polele na liboso est-ce que za tango na ko yebisa muninga limbisa ngai to na ko sala to na futa tike na ke ko luka muningo esika vandaka merci Mimi grâce. Est-ce que nakobima na net pour na ba muninga na limbi sangai na ndenge na lobaka ke yo libala na yo olalaka na ba lesbienne yango libala ekufa yo tonga na koluka adresse na yo ngamo kona yana ya kosola na yo nzamba azomona ke na futi tike nanga na ye kosola no moboyi ko yambanga ke na sala ba chantage place na fandia mais no sala ba chantage nzamba linga ka ba ende abwaka kaba orgueil na mona mutu mo azalaka bonzamba buka ipok soka ba sito pepe mane mutu okamba azata tata na mbo ebele mutu okanga ati mobutu se soka na Maroc na tel sa bino ka iloko moko mama yazalaka nani se kona na nani na seko asundola ba triko leo to changer ngoko makambo susu et comme makambo susu to comme na ndoko na biso fati président de sa jeune garçon qui les a brûlés toke na malembe oye na net pesa masse soko teyaka teya parole soko lo bakabiloko kolia loba biloko kolia soko yaka na ndenge mususu pona ko éduquer oza éducatrice mimango bongo to koyoka soko za pe muta mafingo likambote continuer na kofinga mais est-ce que toza na tango ngo to kosenga na ba pardon na tango yo to yaka na ba pardon awate na lukata mosali na nzambo yo kendaka natalisa ye naza convaincu que fona senga moto pardon na sala ye mabe na kosela ye makambo makambo so na lobaki zalaka lokuta place mutaye ko senga pardon lo bakate ke batinda kingai okoloba yo moko o ezayo kat na motemo ezo mata yo obilindi sangai awate c'est pas le moment batu bazolela batu bazana kozoka batu bazana maya misu batikala na ba cicatrice bakoma ko bimana soni mso avandi okasa avandi mais azomi yoka soni azosala ka polongola soni ce n'est pas le moment ce n'est pas donc tant o yango te to tika ba faux compte to bongwana ya solo tango tele mozo te ya parole de Dieu na lingala na anglais na latin mais tant on a ba faux compte bon balanga ne so lisumu moko oui lisumu moko mais totika ba faux compte ce qui te longoli ba faux compte et cause la malamu mingi na esi bino cause la 150 000 personnes batala yo et le ngolo baté cause kitoko ya mokili bo baté na ebisa biso sunde to lo bana net bon so to bito kutana na réunion ba msusu ba koyate musoko lo bangana tanga ngana sisa na sa universitaire so bo to ba to kutana oyate parce que tu so finga kana sima matala tala biso pe bato to yaka kote bato bazo finga ye expliquer ye lobela ye eza malamu mingi te totika babiloko bino pe susu tozali susu biso pe tozali ba faux compte mususu totika makambo eza mabe muto bando finga bite na nkota te et puis tant na nkota nazoka bana nga bazoka makambo ezolo banini parce que muto finga bêtise bana nga bazana ndako ngala so yoka siko musana ngoni oh boy muto bonga yelo ni kamoko lukuta kuna bete émission betango poso ngana bete yango ko comprendre bite ngana sabe loko to musimbisa ngatushe po yo mo pende ngozona ko so matalata no tie obande loba poko so tinda kanga po ngana zona mabena bato to renouveler intelligence na biso baseng na nzambe balela ebele o mo ba mutu muso soso la moseng na nzambe tina suka tina veste azoli azomela moseng na nzambe na primo kwa futaka na vie na ye po ba bengele le pasteur est-ce que c'est le moment au senga mutu pardon
nazotuna toza na temps kosenga mutu pardon na temps oyo to ezake tolukaka na secret tosenga na bapardon to ezake tokutana na lisika moko bonaye biso ndeko na ngai tokutani na nzela na magasin tu es ma sœur tu es mon frère limbisa ngai soki ngai na boyi ekomi problème na ngai na nzambe naoya kosala yango chantage na matalatala te naoya kosala yango chantage na bafaux compte te naoya kosala yango chantage devant bato te biyelikesi jamais tobanga moto tozomona te tobanga moto oyo tozomona te apesi biso na bino ta ya kovivre les padres balobi kolo internet na toni kolo internet nazoto est-ce que c'est le moment po tosenga bato pardon bato tosala bango mabe tofo luka moto wana na kuku banda kosenge pardon na kuku parce que yo kundi yo moto koka yo moto makasi yo moto yebato yo moto yebi yo moto makamu nyonso malamu evana na kata na yo siko luka moto wana ya mabe yebisa limbisa ngai na témoigner mabe na loba mabe na okokolala te ezosala nga pasi mwana tombola maboko eza te limbisa ngai nzambe pa limbisa ngai nakolimbisa te naza na pasi makambo osala ngai mais ntango akei essuye senga pardon na temps oyo tozalaka bato totika koyambrie bato na kata net totika mpe makambo kofungolaka bakamarade ya sika ngai nazwi kamarade mosusu yaka pusana pembeni na akolia yo yango likambango nini ezalaka bakamarade esali nini tokutani na neti yo oyebi nga ngai nayebi yo te tosala nde famille nakomemo na kati ya ndako na ngai te nakokotiso na kata na ngai te nakoya feti oinvite nga c'est bon mais kokota ofonfe ya vie na ngai te nakokotiso mpe na kati te naza na balimite bisiko ngana yo tokosuka bolingo ngana yo tokozala nango biyelekesa nde kosalaki oyebaki ye d'etat parce que omonaka nga oyebi ngai te moto ayebi biso eza nzambe mais kovivre bonaki bomoto po pusa na pembeni na nga eza malembe eza lokola audience eza lokola nzela mobala lingalinga mwasi babi trace ya serpent ndenge etikaka baligne nakozoka mbala moko na embrassion te nakomi koyebi biso nyonso ya motema na nga et enfin et après batumi baleo bavandi bango laka bayebisanaka basekele ngana oto yebisani basekele yo tinyango na faux compte ngana oto zosola yo za ko enregistrer ngai ngana oto zosola yo zo kanga ngai ba photo et amitié yango to sala ki pourquoi poto liaka bato to amitié yango to sala ki pourquoi po ngande na ya ko boma yo po na yaki na ki amitié te après 4 mois 5 mois makamaso to sola ki bimi est-ce que c'est le moment ko senga bato pardon c'est le moment vraiment est-ce que c'est le moment toto lukana na secret ezana baki camarade moko to sala kana Kinshasa toza bana mikie boko lokota bitendi bolokoti bitendi bilokoti bitendi kote boko lokota bitendi bobungi kuna dingo etolanda ye di boko landa ye di koto ngata katiere moko puma bobungi encore biso le bala matongo to zaki na zefi ya lubwele boki rolande kuna bobungi tozala kana ba respect totika makama koyebaka ba vie ya batuti na suka totika makama kotindaka ba mbongo po yebaka sika moninga botama toki kokundola na bato bakufa na se ya cimetière lokola nga penza bona kufina na nga mama ona ningaka mingi na vie na ngai obimi obika ebemba mama na yo kasi na koyebiso merci problème te mais tant on a lobi problème te etika le sujet ya prière po yo tikala libanga yo kufela kate yo mama na kokufa te yanga kufi parce que oui nzamba azwi molimo na ye tanga mitema ya bato tala ndenge tozozokisa mitema ya bato obimisa makamoko ya munene muninga obengo yaka naza maladi ya kotala nga na hôpital nanu kutu yo komite mais sango ekei azokufa ana sida ana tuber ana cancer mais yo moko oza na kindoki ya makasi mozopanza muninga c'est triste na linga batu na vie na ngai te na sepelaka na bino teke bandeko na nga molimo mais ya kotia camarade boye na banga mabe na vie na kopusa na pembe no me na talaka na lokwa aigle na otala na kovoler pa nani nano na opesa motema parce que na moni makambe belé na vie omona mutu musulo kwa ba opanza na te omona kaka te baso finga na ba bébé oyo ngulumi kutu na lote na mokili tolingana nde kindeko tolingana na camarade so tozolingana na camarade tokobumana
To lingana kate na camarade ngana linga omela sina fungole la faux compte. Yoka mto zaka na makamba malamu. Yoka mto uta na famille malamu. Yoka mto zana ba building. Yoka mto somba makamba menene. To yaka apona kolakisa makambo nyonso wana te c'est vanité de vanité. Ebele bakufi batiki yango. To vana na banda to zana mona bakini te. Batumso ko mone boisa costaud. Comme tu peux quitter l'aéroport, au bangio, au comme tout sur la ranaille, keba, mutu basa, musu basa kaneli sekite. Tout ça la kamayele. Tu baka to lingi nini, tozo kende wapi, tozo koma wapi. Mi fina kele li bonye. De na zabo moite, bongo le kinga ite. De kolanga na biloko kolete. C'est ça la famille. Désirer ngalo sonanda ko ezate, to sala rango to poto ko fingana. Est-ce que c'est le moment où c'est pardon? Ni na bonté, naza nazo bima moite, naza na mbongo te. Eloko zo te kana na sepeli nango, mais na ni na nyongo te. Mbongo naza nango kokika wa fa to pesa kaka. Ozala boy pona ni. C'est ça la famille. Na koye na simani na te na yeba nina na sosola nina alia ka galette, alala na gratana. Mama na bango ndumba, papa na bango bula. Kingani. Où est l'éducation? Biso ba congolais, na ba congolaise, ba éduka biso na go. Na ebite so bina besoin ngote. Tokoli to sala effort. Toi so bana mikete. Bana 18 ans ba osala ba bêtise to mona ba so bazo tindela so bana ba okene ka pona portable. Mais biso ko za mikolo quand même. Biso ko to ba bomba na bana to tika na Afrique. Muso so ko tudena na mono ya tika na Kenya wangani. Bazemi to longola. To za bana miki. Tamso na se retrouver na mwana moko na biki na mwana muki. On a ça déjà maman. Batumso ba koma ko so bazo rapper mabala na sima mutu. Deta moite ubala na sepela kanu moite yana biso sana mbalite na nete ko sala mateta ko pesi na tongo na 15h bimi biso muto bali si ndumba kasali nga katula monde to kele pala bango ko bala ta kita ko vendre les athées pour relever l'intelligence. Est-ce que c'est le moment pour nous senga batu pardon? C'est le moment pour nous senga batu pardon. To tika ba faux compte moi na nzambe azaka na biloko lokuta te oyo ezokisaka mitema bato seko bongwani batakisita pe bato mokilo tokoma kopesa bato ka atan totala ye nano yoka pe mitema bato mabe totala ye nano na mitema bandokile mitema bato malamu bazotala yo deta abaki azala makambo ebele akoloba te nalobaki est-ce que c'est le moment kosenga bato pardon? C'est le moment okaka na décembre tozozela nini tolingi tobala totolingi tosala nini po tokutana tosalana tolia lisusu tobomana po bapoison tostotiana pe tobomana déjà yo tu na poison ndene kasi nasina boma na molimo na bimisa makambo esengele kina bimate na boma yo déjà na tio likonga na persa yo na zongsa Jésus sur la croix pour na finga déjà na loba makamuri ya. Est-ce que c'est le moment? Bonsoir Béaline. Est-ce que c'est le moment? Tobanga bato mokileza mabe ki camarade ami ezala ba ami bale ya kokangama. Est-ce que tu respectes que loko wana ami? Tout ça na kana biso pe mabe toza bato mezana bato msomo baso zela bino pe abo panza poke na na panza ebiso de est-ce que to koma na niveau wana deta lo bia lingi biso mingi moto mso pe soka bongwani alobi na bongwani na tiki na nga mabe oui nga na lo baka tous les deux côtés na bana kana kata mboka. Léon a encore ça la mabe na bité mabe na bana ko ça c'est le moment. Non, na stopper. Conviction na ngelo bité tete na ok na omulaite. Atiki. Tutika ko pesa mutu batan. Total nano. Est-ce que bon wana? O alobi ya solo, o alobi ya boy. Nengana tuni est-ce que c'est le moment? Noela monokaka. C'est le moment ya mutu ngana zokisaki. Pour l'année 4 comme décembre bon alingi na ba problème na fingi de janvier tu te ko koma na décembre na datango ngana ko senga pardon na ko loko na secret na ko bengo na secret no wela mo sikitoko na bokele ba fleur mwana mama na ngai tabino bende ba bonde tanga sina mino do bonde na salon mabe si anga besoin na peso usanga na ko bengo ba na kombo ngate ngaso kufinona na ekana libandi ko lela na lele si tabatanga se para mino ko ya ngate ngaso ngala ne bana biloko na te mais soki na lobi na boyi na ngai ata bomati na limbisi yo me
na osé 3 si je me trompe pas. Et le bien absolu bateau ba yokani te batambola nzela mon côté. To kabwane. Mais na ba ranking te. Nzambe nzela na nga ya yete. To kuta na lisusu te. Ataka rendez-vous hôpital tout monde na te. Parce que ma belle qui na zoki na boina betaka libako. To loka kimia. Mutu na mutu avanda na porte ndako na ye. Mutu moko ya na muninga net azate. To kuta na parce que toza famille. To sangana parce que toza famille. Ce qui na bomela yo mutu oyo yebi yo loba même to lokola nga fatu. Fo zelengo ko zuate. Po mutu ko nga so na bila bimana témoigner makambo nga na témoigner na R. Nga la bana R. Pe na vena na ko beta misu. Mais biloko no soto neza na sens te. To tika biloko. To tuni est-ce que c'est le moment ko zana na ba faux compte belé. Ba faux compte na kote kota na komisa na ngo nzambe na bostra. Net to ti prière à 17h bu faux compte côté prier. Ba t-shirt yango. Bolobini, ezana mat ne soto ba taille ne soto ezali. Ba tubi bazali, ba katikati pe bazali, ba ta miss pe bazali. Soto kei ezali na S. L est large ezali, XL ezali. Donc XXL ezali, tina 6XL. Obino boko duka. Z 5 mete X ok ezali. Ngana zoti kabiso bolobi na bisoni. Ngana tuni est-ce que c'est le moment? Est-ce que c'est le moment où senga ba pardon? Na tuni ce qui c'est le moment. Ce qui c'est le moment bobi singa c'est le moment. Mais ce qui c'est le moment to de kana inbox. To que no senga na ba pardon kona. To so la ke to limbisana. Ndakoya na ngale lo na sala nguso lobi na zongeli. Bonsoir Ebele Modeka Venda. Est-ce que c'est le moment pour nous senga mutu pardon? C'est le moment na mutu nga na bimisa masuba na eli banda. Est-ce que c'est le moment ya ko senga pardon? C'est le moment ya ko senga pardon na mutu yo nga na loba maloba moko boy na kuanza ye na grifa ye na tikale ya ngona nzoto mokili mobayebi ke soka telemi boye. C'est le moment. C'est pas le moment. To lukande nzambe. To lukande na inbox. Est-ce que c'est le moment? Ngam na ngam tambongo na bandak na ngana nga bien na ba church yo muninga yangana. Est-ce que c'est le moment? C'est pas le moment. Tout le canal inbox. Tout le canal inbox. D'état le merci. Bah nous auto bater à tout continuer sur côté ya. Tout peut sa masse tout ça ba éducatrice na bato bazo ba vérité. Ngana zambinga na yo. Parce que tout ça na ba prière. Merci mingi mes filles. Tout ça, ma prière à 40 jours, 40 nuits. Bonsoir, bonjour, Bouima. Miracle, Yanzambi, Mwanza. Tout na Abakouk, tout ça, na kakoyebi sanzambe makambo. Yom te ngo senga ba pardon, yom te ngo sanzambe limbi sanga banda koyebi sanzambe limbi sanga na nyonso ngala sali. Après au sali marche ya koluka. Ce qui monenga zo kate ba lobimba la liboso ke simité deuxième simité zo ba sali na nzambe ba kutana. Parce que ba blessure eza ebele. Ba blessure eza ebele. To vanda ka to sola ka meto diotanaka. Totika ba faux compte. Totika ba Facebook a lokuta ba WhatsApp a lokuta totika pardon. Totika ko finga na rakuna. Yo moto koka. Deta lobi ba t-shirt yango quelque chose on a visité. Oh na ina ke getala tena ke lokota la président na soko tishiko. Bongo yo on a visa. Ola tika t-shirt ok o yebisi bango na kata le aéroport na yo congolais ok na mboka na bino. Ka t-shirt apambole kaninde la kwa la na avion on a ticket ko frauder te. Ko frauder ko le kawa. Quand t-shirt babika congolais ainsi a retourné pas na bango. Ils ont un problème té. Tant que qui tape kuna na mabele na biso mo bisika to bota mela kuna mamoni ka t-shirt. Non na robengo kuna ake robete lo caché. Les kana ki t-shirt tambo. Ngana zana. So bo mone pas na ba zuite boke pas fifi tomate mo lobi. Merci beaucoup. D'état le but okuta na émission ko ya na zanga na bila chaque année. Batu nyo surtout ngana sala ko émission na sola kana bango. Ba pesa ba critique. Ba komelanga na inbox. Ba tout ce comportement nga ba sepela kité. Béalina c'est 25 €. 25 €. 25 €. Ba tout ce ba sepela na comportement nga té, attitude nga devant bino. Tant ce ndenge na loba ki na bete ba tuma ba ku ba tumi balanda kangai na bila na sala na ba tout surtout muto surtout ko maka. Donc mutu musomo na nga tuna nga likamuka ya passe lokwa mutu moka tuna nga année passée te visa na zwaka na ngai nazana nini Rolexa na yo Rolexa bien ezaleza na sac naza koteka na tala te yango
moto mosusu atuna ye nga année écoulée atuna ye nga lobi est ce que d'état obala kotala oboye komona oboye mwasi kitoko tolingi toyeba soki obala po tomona koteyaka makasi me tolingi toyeba tomona kona ndako ka yo moko otuli tozala na mobali te nayaki kopesa réponse nango avant année sila naexplikaki ki ye d'état so olingi oyeba vi na nga kota na kata Facebook na nga beta boye komona vi na nga avant na bandoloba nasala vi na ngai moko po moto ava beta lisolo na nga kende ngo na gauche droite nga mona miyela d'état ndenge na miyela na ndenge na utafuki ndenge na koma so olingi oyeba ya 2019 moto mosusu atunaki ngai d'état komona oka boye tomona oza na mwana moko pourkoi ozozwa bata ebele Jocelyne la sagesse ma petite sœur maningako mpo moto ekemba oye retard nazali kotuna est ce que c'est le moment ya kosenga na bapardon to tolekana na inbox tosola na inbox et puis na ntango tikali ke totala yo me totikeli nzambe tande a juger biso ne bato mokili tokose juge ne toza banani voilà moto mosusu atunanga pourkoi komona oka mwana moko kotala oboza nanu mais ozaka na mwana moko nayaki koyebisa ye ntina nini parce que nabombaka te koma eke moto tosali bila bino bosali bozotunanga mpe yanga mosusu mpe atunaki nga lobi tolinga toyeba ozalaka mwana moke tozalaka mokolo mosu obimi na kitambala mosu obimi yo mosu osali boye mosu ozongi boye naexplikaki ye mpe naza na bato basi bakomi deja bakokomelanga ata 7 personnes bakomi batuni ngai me makambo mosusu abuzo banayaka koloba te mpo nalingaka te mpona kobatelaki bomoto na ngai soki makambo eza ya malamu nakoexplike mpe malamu nakofinga te c'est normal eza mosala na biso tozosala mpo tokende liboso tobosana te tosabone na étoile de ta vérité na YouTube kuna de masolo ezali tosana 40 jours 40 nuits kokila koyebisa nzambe makambo toyebisa nzambe makambo ke nga naza na 17 Facebook alokuta mpona kobomaka baninga toza na biso kaka soki ntango emonani tokosola me naza na bato bakomelanga kaka ndenge bokomelaka nga kaka na fin de l'année ke ekosalanga bien t-shirt ezali oyo nange nakende kongo na okende kofete na bafamille me naza na visa te baosenganga papier ya nini mais il faut salisa test wana claire mokadi so osalisi test wana après ya covid-19 olati ka t-shirt ozwi cache ne okangi bakotuna oyo te ke visa eza wapi oyo ndenge te mikendela oyo te biso oza na passeport te balingi kopesa biso passeport te immigration ezosenga memela bango t-shirt 25 euros 25 euros balobi tokanga monoko mpo tomibatela tolobi trop tomikanga omoni yanga yango donc nga mpe na mikanga mpo nabatela mpe monoko yo kasi batie biso tomikanga pamba tolobaka ebele tolokanaka ebele tobomanaka ebele covid eyelobi bozwa nano bomikanga nano mpo tozala na kimia boza mama oyebisanga te nga na kati nalingi bino mingi naokontinue kolinga bino boza bandeko nanga bolimbisa ngai soki nalobi makambo esepelisi bino te me natuni est ce que c'est le moment tokosenga na bapardon to naleka na inbox naya kosengo pardon na nsima naluka réconciliation na yo sans bato nayebi te so d'état lobi mabe nafingi moto nalobi makambo ematinga na moto bafaux compte totika yango totika kotémoignaka mensonge tshonga hubert nabi 40 jours 40 nuits tozolala te tozoyebisaka nzambe makambo kolia mokie kokili ebele alonga kuna bongo nde so okili nde esali nini te eza makambo ya purification te yo liaka kaka oliaka omelaka kaka bongo na suka nango yebisa nzambe merci te mokonzi ya milimo nga na kotinda nanga bino bobongwana te bongo natinda bino nga moko ti mobongwaneli natinda bino susu bobongwana po bokoyoka te paster nalobi tokokota te boyoki te mais tokokota par la grâce de Dieu nga natiki biso la gloire de Dieu nga natiki biso bozokotaka nga fo natika bino natiki bino tozose préparé tokutani biso nsu na navire de guerre ndenge kaka tokutanaka na bapokwa koyebisa baninga makambo na 0 heure ekozala malamu ntango bango bazopumbwa biso tozokanga na makolo azana mpasa kopumbwa te mpasa kokende tokoyebisa nzambe bino oza na bisika kokende te nga natiki bino babizu ebele